Votre cœur se réjouira et nul ne vous ôtera votre joie. Tolekani na mukanda na biso ya conclusion kaka na Jean 16 verset ya suka 33. Je vous ai parlé ainsi pour que vous ayez de la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Moi, je vaincu le monde. Tobondela. Munkumba bino batatu balongo seye mwana imwanda velela tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda papa simukimba mukiangani mpevi anludi mpevi anlongo ngei nzambi ngei nsemia zulu yentoto kavena nzambi yankakako ndo tufuetifuka mina voka ngei nzambi etoko papa simukimbangu kiangani funda de matondo tufuti kwa nzambe to kadi nge utukebele tulelenge mumpimpa tukelenge bafwa katuze ndumosi kakizei ngiko kanti utuvumbudi utumwene sekia utuvene moyo wako ye utuneti mtu wako ya veo kampasi voto awa eto watabaka longi twasadi la mio kala ibeto zula matmo kimoyo pasi voto abaka peto asadi la mio munkumba beno batatu malongo mono ndutu vantuala kifotivova kwa bana bako mono insumuki vansiantana idina ndombele lemvwako utulolo kama sumu meto twena vobantu tuvilanga ntangu zazo kala yebeto utudiatisa luzolo lwako tulomba ntangu zazo kwa beto basumuki kwange tukivene nkumba beno batatu banlongo seye mwana imwanda vele. Amen. Okombo na tata mwana peli musantu. Tokomi nangonga oyo tokoyoka kanini tata nzambe abongise biso. Tokomi na sanza oyo moto nyonso azali komibongama. Sanza oyo zali sanza monene pona biso. Tozali na ba evenema misato tomine ya minene na sanza oyo. Nini tokoyi koloba pona tina na sanza oyo? Tozali na ba promesse ya tata nzambe. Mais eloko moko na koyi koloba pamba te na sanza oyo le 17 mars 1958 papa Kisolokele alobi ete ngai na kokufa le 17 mars. Et le 17 mars, c'est kokaki yé akufaki. 92. Le 22 mars, ezali mbotama ya papa Diangenda. Tozali kobongama. Le 25 mars 1960, bakei kokundola nzoto ya papa Simon Kimbangu. Ezali bevenema minene oyo nzambe azali komimonisa kati na biso. Annonce ya mort ya papa Kisolokele. Nani oyo ayebi date oyo ya kobotama? Personne. Mais yé alobi yango ekokisami na date wana. Événement ya munene. Satan kitina se a bouleversé monde. Ba guerre yé ya ndenge na ndenge. Guerre wana e épargnaki continent mon côté. 18 16 14. 14 16 18. Na Afrique babundaki, Asie babundaki, Europe ebundaki, Océanie ebundaki,
Amérique et bundaki. Mais toko benga ngo coïncidence ou bien nini? Na 16 na 1914 papa qui soloke la botami. 16 papa dialunga na botami. Guerre za konginda. 18 papa diangenda yeko botama guerre yeko sila. Kimia ekoti. Est-ce que réellement biso toza ko bénéficier na kimia o ekota ki après la guerre? Ou bien monde toza ko bénéficier na kimia o ekota ki après guerre? Mawana biso ezali wapi? Tata maman kimbangisto soki totali parmi biso batu mwindu et surtout parmi biso ba congolais, tous les trois Congo, pour tous na RDC, tous na Brazza, Congo Brazza, tous na Angola. Soko tali population wana nyon surtout, tous na ba intellectuel partout dans le monde, ba intellectuel partout dans le monde. Tous na ba professeurs d'université partout dans le monde, même aux États-Unis, même en Europe, même en Amérique du Sud, du Nord, tous na ba intellectuel yandenge na ndenge. Tozali na ba oyo ba bengami ba docteur en théologie yandenge na ndenge. Oyo ki ba sengi na Nzambe, Nzambe pa yoki. Et Nzambe afongole libiso ba moyen nyonso na ba onde oyo tokoki kozwa ba message ya ndenge na ndenge, oyo tokoki kosala ba recherche ya ndenge na ndenge na makambo etangami ya molimo pe na makambo ya mokili. Soki totali ba université za ko former ba chercheurs, tozali na ba institut supérieur ezali ko former ba techniciens. Tozali na ba école de métier, vous allez former batu po na ba métier. Na ba domaine nyonso. Ya solo soki to koti internet ngana lobaka ngo ezali inspiration moko divine. Internet kako to monaka. Na internet oko trouver nyonso oyo za nango posa. Recherche nyonso oyo linko sala oko trouver en kat na internet. Lelo yo na monde moderne ya lelo ezali ba misusu omona aza kotambola na voiture ya kitoko ba BMW ba Mercedes ya kitoko mais musala ni na salaka soko akena musala afande l'internet azali ko luka ba recherche azali ko lela wana pamba te na internet nyonso ezali. Mais comment est-ce que biso ba congolais tozali kokoka kosala ba recherche na makambo ya kibonzambe te? Il faut te se demander nana. Pamba te na kati na internet même na ba radio ezali ba moyen oyo nzambe aza ko se communiquer na biso bato. Mais tozali kokoka ka kosala ba recherche. Nyonso oyo tozana ngo posa za na ba internet. Ba recherche nyonso oza nango posa. Na ko pesa exemple moko individuel bien que eza permité. Na meka ko sala recherche moko na kana kati ba internet po na ndengi ba délestage sala makana ba kisasa kuna kuran ko kata na nini et na ko trouver moi solution moko muke à partir du ventilateur to ko produire courant. Gabino na kende ko meka ngona na musala na kena musala na dui moi ventilateur moko ya boye na produire champ magnétique ngana kanise ko bimisela nga 12 volts de grâce que nazika ki na ngako zika na meka kaka boye produire courant ya 230 volts. Ngati nesa ba recherche on a ko pe ko lela mbongo Gabino la ko développer yango mais à partir nini ya internet. So to lobito lu kama kambu ya tata mulimo mosantu na internet to kozwa yango. Mais comment se fait-il que
makambo ya tata molimo mosantu yango kopesa biso lobiko yango kopesa biso kimia tuzukoka kosala ba recherche na yango te toujours tozakaka kolela tutangi mokanda na biso ya nzembo wana ezalaki kaka introduction mwa moke po ete toyebaki tozana baintellectuel ya ndenge na ndenge me tozokoka kosala ba recherche te mutu soki abimi na université soki aza docteur soki azwi mosala na hôpital moko boye soki azongi ndako kwiti ayebi te ke la médecine eza science moko esilaka te progressaka toujours il faut atangaka mais oyo biso komona aza kaka borne na oyo avi na université terminé mpona nini akontinue na mosala ya masanga ayebi te ke aza universitaire il faut acontinue na barecherche na balabo na banini nyonso tu toza na bainstitut supérieur mutu soki abimi kaka ingénieur esili asiborne kaka wana barecherche na esili mais cependant que barecherche ezocontinue tutangi na mokanda na psaume ezali nzembo ezali parmi ba enseignement oyo nzambe a inspiraki et roi David azwi yango ati yango na makomi ayembi yango bakomi yango po ete ngana yo toyeba nzambe alingi nini asalaki nini ngana yo toyebi mingi tokoyoka kaka na batei roi David azalaki ndenge nini azalaki ndenge nini mpona azwaki bukonzi amonaki pasi mingi kokima tina mandia kokende ti kobokola bampate iye azalaki akotaki na ndako ya kibokonzi pamba te akotaki na ndako ya roi Saul mpona nini azwa formation nzambe aformaka liboso ete yo nde mutu okozala na trône oyo azwaki kibokonzi toyebi maye David asalaki ya malamu na ya mabe me tolobaka ete malamu eleka mabe ezala moke me biso lelo tokoma mabe eleka mingi malamu moke yango bisika pasi na biso ezali me tango inso tozali koteyama roi David asalaki mabe mingi me asalaki pe bolamu mingi pamba te lelo soki toza kotala lignée ya nkolo Yesu eza lignée ya roi David na nzembo ayebisi biso nini nzembo oyo ezali makambo oyo tolingi ko vivre pe tozali ko vivre ya solo soki balobi toteyamaka na banzela misato maloba bapapa banzembo pe biblia ndenge banda tokotaki awa toyoki banzembo mabondeli nini nyonso tu kinoso soki nalobi ke mateya na biso se toyokaki yango na banzembo pe na kokitaka siko kosala ka conclusion pe nalobi ame topanzani tozu nzembo ya mibale oyo jeteki ayembaki ayembi nyonso tozu nzembo ya mibale oyo chorale de dirigent yembaki tokolakisa mokili me mpona kolakisa mokili fo tozala wapi na mibeko tozu nzembo ya liboso mama apesaki biso na mateya na mabondeli awa bapromese ya tata nzambe yango oyo eza na mokanda ya nzembo na mokanda ya nzembo soki totali kuna balobi na biso nini lève-toi éternel viens à ton lieu de repos tozwi kaka wana moko pamba te awa nzambe azali kolakisa wapi mboka na ye tolobi ete trône ya tata nzambe eza likolo me na se ezali marche pieux na ye elingi koloba ete nzambe aza susu likolo te me asa akita na se e aza kolakisa tala lieu de repos na nga yango wana azali kolakisa na Yerusalem lieu de repos na ye kuna nde
epai oyo kimia ekoyela. Kuna nde tangu ye akokende na Yerusalemi na lieu de repos na ye, kuna nde basali na ye oyo bazali kosalela ye na solo nde ye akopesa nguya. Nguya wana ekokabwana na bana oyo ya ye bango nyonso bakozala tango nyonso na esengo. Yango papa kisolokela alobi na biso boye te. Alobi le 17 mars ngai na kokufa, me nakozonga na Yerusalemi na kiti na ngai ya bokonzi. Kuna nde mabota na mabota makoya, mokili mobimba ekoyeba evenema wana bakoya kuna, pamba te kuna nde mibeko oyo kotambusa mokili mobimba ekobanda kouta. Ça c'est papa kisolokele. Dadi pe kokaki asalaki nini? Azongaki na Yerusalemi. Mokili mobimba toyebi Yerusalemi. Partout dans le monde ba yebi mboka na nkamba. Pamba te soko ke na internet obeti nkamba ba ko situer yo nkamba sika nini ezali. Iye azongaki na nkamba. Tozali na bevenema, me ye alobi nini awa na nzembo bayebisi biso nini? Tango oyo ye akozonga na Yerusalemi, basali na ye bakotonda na nguya. E akozonga na armée na ye Celeste mobimba. E bana na ye bakozala tango nyonso na esengo. Bakozala tango nyonso na esengo. Mais ils ont conditionné. Ils ont conditionné. Pambate, kuna na 17 alobi nini? Je lèverai la puissance de David. Je préparerai un successeur à mon Messie. Je revêtirai de honte. Je revêtirai de honte ses ennemis. Et sur lui brillera son diadème. Kuna nde kibukonzi ya roi David ekotelema. Pe ba oyo nyonso basekaka na tina na Yerusalemi bakotikala na soni tango bakomona ete bokonzi ya Nzambe etelemi na Yerusalemi ya sika. Mingi bakokama. Mingi bayebi me bazali nanu kotepa bakotala bendele tango kotelema bi. Nzoka makambo oyo tozali kosekana na yango oyo mangomba makotelengana, bato ya mayele bakosuka. Pamba te tozali kokende makambo mingi oyo tozali kotanga na Biblia, soki tolobi somo oyo makambo oyo ifo kokisama, etikala kokisama te makambo oyo totangi na Biblia. Nulle part etikala kokisama makambo oyo. Tozwi libota ya Israël. Soki tolobi ete to vérifier libota ya Israël, banda libota wane banda ezwa kimia te, peuple wane sekaka te, bazalaka toujours na bitumba. Ki makambo totangi ete kokisama. Ekokisama wapi? Ekokisama na libota nini? Ou bien zali kokisama. Po ete makambo nyonso ya Biblia ifo kokisama. Ozomona donc oyo nani kokisami te. Mais soki totali yango na oyo papa kisolokela loba ezokende parallèle. Mais makambo oyo nyonso tu ezali koya po ekokisama ndenge nini. Ete kine kota na mokili tata Nzambe alobi ete awa na Bible balobi ete Nzambe soki apesi promesse alongolaka te. Nzambe soki apesi promesse kino esalama
a promettre biso tokoseka ekosalema. Yango eza na kati ya nzembo. Tango alobi likambo, tango a promettre alongolaka te. Mais alobi nini? Alobi boye na David. Soki yo moko, soki bana na yo bakotika la bobele na kotosa mibeko oyo ngai nazali koteya bango tango yiso, nde tango wana na trône na yo na kotia moto mosusu te, descendance na yo nde moto kozala na trône wana. Yango mibeko bazali koteya biso tango yiso. Po ete kibukonzi ya Tata Nzambe ezala kaka kati na libota liye Nzambe aponi, libota ya bato mwindo. Esengeli na biso kosala nini? Kotosa mibeko, kokangama na mibeko. Nde promesse ya Tata Nzambe, nde yango ekokokisama. Tolekani na mibeko. Mibeko na biso na bevenema oyo tozali kozela ezali nini? Awa nalobi, c'est la réalisation de tous les programmes ya Tata Nzambe auprès de son peuple. Nyonso ba programme ya Tata Nzambe auprès ya son peuple, peuple ya biso bato mwindo, jamais ekotika la kokokisama, ekotika la ko se réaliser soki tofandi na mibeko te. Mibeko, c'est le début de toute bénédiction. Toujours le katoza la béni. Parce qu'à travers la bénédiction, nde tokozwa kinya. À travers la bénédiction, nde sengo na biso, mino na biso kozala tango nyonso ya kofungwama. C'est à travers la bénédiction. Mais pour nous ala béni, liboso, il faut zala na mibeko. So kozala na mibeko te, jamais bénédiction koya. Yango moni tango yiso Papa Simon Kimbangu kiangani azotelemela biso kaka mibeko. Mibeko. Totali neti lelo tolandi ndoki moko akei komeka na musée. Tango yake komeka na musée, pigeon moko euti likolo ye bambami na fenêtre ya musée, pigeon akufi. Papa abengi mutu wana atindi ye. Tango atindaki ye motongo epai ya kendeki akeko kufa. Siko papa lobi, est-ce que Nzambe akotika batu na mabe? Babi te. Ye ameki asali mabe. Nzambe tabi kende na mukuna kokenda ke kuna ke sanini akezwa liwa. Pona kolakisa ete mabe otoza kosala lifuti na ngo ezali. Olie tozwa bisengo oyo toza kozela te yo kozwa oyo ya yo kati na bakufi. Nzambe lobi akotika batu ya mabe te. Tengo osali mabe akofuta yo. Mais Nzambe na bisa futa na calme. Mais na tango akalizaki calme to sali mabe ou bien oziki ou bien okufi na ndenge moko ya malamu te. Mais formule wana Nzambe a changé yango. Ezalaki na tango akala mai kaka ya nkamba soko zando soko kiti kaka bongo ni makako koti Nzamba okei. Mais Nzambe a diminué ba puissance wana nyonso tout pona nini azoyokela ngana yo mawa. Mawa na zoko yokela ngana yo pona nini to landa mibeko to changer to kotisa mbongo wana kati na mokili. Ngana yo mutu to kokotisa mbongo makati na mokili na oyo tozali koyoka. Donc poto zala beni foto zala na mibeko. Foto landa ba précepte ya lingomba. Tokozwa bénédiction. Bénédiction wana kotambola kati na ba génération ndenge oyo Nzambe alobi kati na mibeko. Yango wana tokebaka
na makambo toza kosala na oyo nyonso ezakati na mitema na biso ya mabe toluka tobimisa po ete to rendre propre po ye alobi kuna na psaume ete ntango ye aza kokita na nkamba Yerusalemi ya sika na esika na ye na trône na ye basali na ye bakotondana na nguya mpe na justice. Justice eza nini? Alima. Tango bato batondi na justice yoza kote ya bato yo bazosala na justice te. Okomona nkembo wana te. Nde tulekani na biso na mama na likambo ya lelo ezali élévation. Ezali élévation. La Bible nous dit le Fils de Dieu sera glorifié. Mais le Fils de l'homme sera élevé. Balobi mwana na nzambe akozala glorifié. Mais mwana na moto akozala élevé. Yango totangi na Isaïe awa. Na Isaïe biso banso toyebi Isaïe azalaki mosakoli monene azoki ba vision ndenge na ndenge. Parmi ba vision oyo totangi ezali vision ya Isaïe. Asakolaki mbotama ya nkolo Yesu. Asakolaki koya ya papa dia lungana. Isaïe kaka oyo. Pambate na kamata verset ya Isaïe na pesa ba pasteur na biso kako basakolaka pamba na pesa ye na loba meka mpe ko expliquer nga verset oyo. Kati na église na zoteya mais akoka ko expliquer nga verset Isaïe te. Ngabi pona koyeba ete makambo bino boteyaka bizaka na nzela te. Buluka la vérité. Boteyaka ba livre nyonso mena peso verset moko na kati na mokanda na Isaïe ozokoka kolimbola yango te. Okomi ko beta munoko. Nde totangi na mokanda na biso ya Isaïe. Vocation d'Isaïe. Ezali vision spirituelle, vision ya Isaïe. L'année de la mort du roi Osias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé. Et le pan de sa robe remplissait les temples. Deux séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun 6 ailes. 2 dont ils se couvraient la face, 2 dont ils se couvraient le pied, et 2 dont ils servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre, disaient, Saint, Saint est le roi. Mokonzi na kimia azongi na Yerusalemi. Amoni nzambe atelemi na likolo. Tango mokonzi azali kokota na Yerusalemi. Nzambe atelemi na likolo na gloire na ye, élevé au-dessus de tous. Alati elamba nzambala ya munene, me nzambala na ye wana ezipi tempelo. Banani ba ange ya tata nzambe batelemaki pembeni ya mokonzi ya nzambe. Bango baza ko crier na voix ya makasi. C'est boule mokonzi. C'est quel roi oyo azali kozonga na Yerusalemi, oyo azali boule. Tomeka mpe kosala ba recherche nde tokoyeba pamba te makambo nzambe ezosenga ba recherche ya makasi. Atozokota na internet ozomona banini, mais ba recherche ya makasi zana mabondeli.
bondela nzambe alakisa yo afungolela yo tango okota na internet okomona ba livre mususu oyo nano mona tina no tanga te. Gloire nzambe azali kokota très élevé, les rois azali kokota na Yerusalemi. Kuna nde bipai mibeko kouta. Nzambe a promettre yango, a prometa yango, ezali kokokisama. Tango biso nyonso tokokutama na Yerusalemi. Nde epai wana mokili koningana. Mokonzi na kimia aye. Nani mokonzi na kimia oyo biso banso azoya kutia kimia. Toyebi tango yinso papa kisolokele tango kotaki na Yerusalemi. Toyoka basango ba ange mingi bamona ba ange na Yerusalemi. Mama mulu tango kotaki na Yerusalemi ba mingi bamona ba ange. Papa jengenda tanga koti na Yerusalemi mingi bamoni ba ange. Lelo tozana moment oyo tozoze la gloire. Le Fils de l'homme sera élevé. Tango yé akozala élevé nini koya. Les forces du mal ekozala anéanti. Mabe kozala anéanti. Kimia kokota mokonzi na kimia ye. Papa diangenda kuntima nzambe molimo mosantu azoko yana kimia pamba te mokili kimia ezate toza koluka nzambe epai ni tozo lukela nzambe tozana ba intellectuel ndenge na ndenge mais toza kokoka kososola makambo ki bon nzambe te pona koloba ete ce n'est pas éducation oyo tozui ba université tozui yango nde mutu ekofongolela biso mayele ya kibonzambe te. Nzambe ye moko ayebi. Nanti tomona ki mama oyo papa diangenda komisa ki pasteur. Ayeba ye kotanga te. Papa Simokimba tanga zo bimela ye. Mama wana lelo akoma kotanga bibi. Akoma pasteur. Ye moko azolo bango papa Simokimba akomisinga pasteur. Na yeba ye kotanga te, mais mama na komi pasteur akomi kotanga. Atanga te pona koloba ete nguya ya tata nzambe. Nzambe za komibimisa kati na biso, mais tuza kososola ete tala bipa ipasi na biso ezali. Tuzangi bososoli. Eza kosenga na biso to sosola. Siko na événement o monene tozali na yango. Le Fils de l'homme doit être élevé au-dessus de tout pour être gloire na ye panzana mokili mobimba. Mokili mobimba bate mokonzi na kimia ye wana aye. Mokonzi na kimia afandi na trône na ye. Yango Esaïe azali koloba na biso awa. Mais nasuka Esaïe lobi nini? Ezali pasi pona nini monoko na ngai eza kobimisa bobele makambo oyo ya malamu te. Nazo regrette pamba te na fandi na mokili onga na fandi bato bazali kuna maloba na bango ezali ya malamu te. Ce n'est pas ce que tozomona na Congo. Batu ya Congo kako ya biso ba Congo kaka misato tozana yango nanu tokeni na biso na Afrique mobimba te. Maloba na biso eske ezalaka maloba malamu envers ba oyo ba ye kolukela biso lobiko. Yango Isaïe za ko regretter. Tokote ya mokili yango ndenge nini. Papa diangenda robaki liboso to luka bukonzi ya lola. Simande mansu ko bongse. Ye akobongse la biso yango. Mais tolekani na biso na mokanda na biso ya Jean 16. Kuna balobi na biso nini.
eloko oyo papa Diangenda alobaka na biso yango mingi. Alobaka na biso yango mingi. Mais kino lelo tozali kaka kotepa. Na 20 kuna balobi na biso nini? En vérité, je vous le dis, vous pleurerez et vous lamenterez. Et le monde se réjouira, vous serez dans la tristesse, mais votre tristesse sera changée en joie. Biso bakimbangisto, partout où nous sommes, tous a détesté. Peut-être mikolomiye mingi bakomi ko comprendre biso. To se lamentaka tango nyonso po ete tozali na diamant, me bandeko na biso tokokabula na bango diamant bayebi te ke toza na diamant. Bango nde bafingaka biso. Mais likambo ya motuya ndeza kati na biso. E biso moko pe ba porteur ya likambo wana toyebi tina likambo oyo toza na yango te. Ozali na diamant mo yebi prix ya diamant te. To se lamentaka tango nyonso. Liboso ku tezalaki komona kimbangisa kaka lati vert blanc ba tukaka tango zo ba baza kosika. Ezao sala biso quand même passe. Donc nzamba lobi awo. Boko sekama. Vraiment tango nyonso komona vraiment que beaucoup banda ko regretter mususu pona nini nazaki mbangise po balinga kabiso te baseka kabiso tango mususu likambo ngo mingi balongwa na soni mais ayebite ke aza porteur ya diamant wana mukola kuteka ngo ekobikisa mabota na mabota ye moko ayebite ndenge moko bapesi exemple mama tango aza na zemi tango alingi kobota aregretaka nakobota ndenge nini eske nakokufa pasa ndenge nini metango ye aboti mwana tanga moni mwana akubosa même paso ye azalaki na utanga linga kobota ekozala ndenge moko na ngai na yo nzambe oyo aza kopromettre biso ndenge tolobaki nzambe tanga azo promettre boko sepela tokosepela papa Diangenda lobi tango wana mutu moko te akoya kokanga bino munoko pamba te koseka na bino na ngai moko papa Diangenda lobango na ngai moko na koyokela bino zuwa tango bomengo koya ngai moko nzambe na koyokela bino zuwa po bokozala na bomengo bokosepela mais lelo oyo bozali na pasi na biso pona nini ezana bososoli ezana mibeko biso moko toyebi ke tozana diamant toyebi ke biso nde tokobikisa mokili toyebi na biso yango te tozomona ngo kaka wi nalati uniforme nakendaka nzambe sili nazongi nanga me toyebi ke tozo komema eloko ya motuya tango wana bato bakoma nzoka bango kaka oyo tango na ndenge papa alobaka mavembo savo matela mene donc wana tango wana tokoma vraiment olati cravate olati na costume yo moko mona penza ke oui je suis kimbangiste wana bato me bato oyo te mais lelo tozoyeba valeur ya likambo yango te soki toyebaki valeur ya likambo yango parmi biso bakongolo nde oyo temple nde eza moke mais tozososola te tozolanda nini bisengo ya mokili ozomona yango toloba tososola bamoyen ezali ebele oyo biso tokoki koyeba makambo ya kibonzambe mais tozali koyeba yango te mpona nini toza toujours na distraction soki toleki na conclusion na biso nzambe alobi na biso nini na conclusion na biso na mokanda na Jean je vous ai parlé ainsi pour que vous ayez la paix en moi.
Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Moi, j'ai vaincu le monde. Nzambe awa alobi na biso nini? Alobi maima so naza koloba na bino po ete bozala na kimia na ngai. Bosekami, bacholi bino. Mais Nzambe alobi bozala na courage, bolemba te. Bokolemba pona nini? Po ngai na vaincre déjà mokili oyo. J'ai vaincu le monde. Biso toza ba kimbangiste. Papa Simon kimbanga lobi na biso boko sekama, boko tiolama. Mais prenez courage. Bozana courage na makambo ngai. Po ngai mokonzi na bino na vaincre monde, na se na gagner mokili oyo mobimba. Mais eloko nini zo biso ke papa Simon kimbanga gagner mokili mobimba. Mokili nyonso za na se na ye. Tokenam bakangi papa Simon kimbanga. Bamemi na lutendele. Basude babweke na mai. Asalaki nini? Abimi likolo ya mai. Oyo eza kobima likolo ya mai. Donc à vaincre que mai epa na ye eza na puissance te. Atamboli likolo na mai po alobake akoki kotambola esika nyonso puissance moko te kokanga ye. Aye. Ayi ko se présenter bipa ya bato ba bomaki ba ngai ko salema be. Sama zui munduki ta na litoi bisasi bipa ekote na bipa bimelaki afta mutongo atelemi akufite. Il a vaincu le monde. Biloko ya mokili pa na ye ekosala eloko moko te. Akena Lubumbashi na kati ya prison bazo mone par-ci par là. Donc pour na ye mokili nyonso ezali ya ye. Akufi bakundie pendant 9 ans à polité nzoto zaka kandengo wana. Ba mindele ba bengi le corps incorruptible. Ya papa Simon Kimbanga. Ba mindele ba bengi yango bongo. Siko moto ndengo wana. Alobi na ngai na yo prenez courage. Ata ba fingi bino mais prenez courage. Boko selamante pona nini? Bozwa kimia na kombo na nga Simon Kimbango po ete mokili nyonso ezali yanga. Eza na force moko te likolo na ngai. Papa diangenda magicien kufi akia la musi magito iba magicien bazaka na ba force ndenge mususu mais et pas papa diangenda force salité magicien kufi ba la musi na papa diangenda. Pona koloba ete il est au-dessus de la mort. Il est au-dessus de la mort. Parce que ce qui toque na 1 Corinthiens 15 na suka kuna balobi na biso nini. Le dernier mission yankolo esezanini. Il va lier Satan. Ako lier Satan et akokanga liwa. Ce qui a kangi Satan kangi liwa nde akokende pa ya tata Nzambe. Papa Simon Kimbango alobi tala na yeko zomisila yo kibokonzi na yo pamba te ngai mission esili. Ba papa balobaki ete biso tosungaki papa Simon Kimbango sikoyo tozomiseli musala na ye. Yinde mutazomema bino kino na suka. Tosilisi bokomo na tata mona pe limo santo. Amen. Tutele mato bondela. Nkuma beno batatu balongo basede to na mazolo bikankumbuka zitu so bikakimfumukia ukiza bikalzolo kwa bangama vavantoto bonso mazolo diako tukalimkalo mutuvana utulolo kama sumu meto elolo katulolo ka antanto tufilani munzila za mpukumuni kukatse ututani na mwantu ambi kati kimfumukia ko ingolo yenkembo yenzitu so nkuma beno batatu balongo si mwana mwanda vela. Amen. Sinenzeni. Tokotea
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ntango oyo topesaka sango ya lingomba pe bopesani mbote ya solo moto atei biso ezali papa diacre Paul Yengo atengeli biso na psaume 132 de 8 à 18 alikaki na exode 20 de 1 à 17 atangaki na Esaïe 6 de 1 à 5 alikaki na Jean 16 de 20 à 22 pe conclusion na ye ya mateya lelo azwaki na Jean 16 33 kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye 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 espoir du monde église universelle Kamba oye Kamba oye Kamba oye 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 Yerusalemu lyampa dikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwanda belela papa simoki mbango kyangani oye papa simoki mbango kyangani oye papa simoki mbango kyangani oye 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 papa simo kimbangu kyangani molimo santwe olinga te kutre kut ye kaka na komba tata mwana pe tata molimo santo batata mama tozalaka na esengo ntango tokomi na esika oyo nzambe apesi makasi toye toyoki maloba na ya motuya tokomisi tosanzuli ye ezali esengo yango na topesaka baslogan oyo mpo na kolakisa monene ya nzambe na biso toleki na bakommunike samedi prochain toyebi ke dirigeant mama motambosi ya dirigeant azali donc soki epesi barépétition ezali fungula ezali esika ezali donc samedi barépétition ezali baoyo tokotikala tofanda bandako te tokoko kosangana esika moko na badirigant fliki barépétition ezali dimanche le 18 mars 2018 kilte ezali na salle ya mibale afde hohe kuna nde tokokende kosangana biso nyonso baoyo tokotikala tofanda na bandako te nzambe alobi mibale misato soki bosangani esika moko bobeleli ngai papa simoki mbango kyanga na kozala na bino ndenge tokotikala na mabondeli ata tokokende te tokotikala nzambe akobosana bino te nyonso bokosenga akozala na bino elongo donc tata mama na leki express mpo na kolakisa monene ya likambo toza nango etikala souvenir na centenaire na malgré bampiaka mpo makambo ezaka soki ntango makambo ebandi mwana bampiaka ye makasi nzambe atala yo soki ndenge nini okokoka be okokoka te tolobaka tosinyaka yango tosinyaka na nko tobi nzambe tokosala na nko donc tozala makasi na likambo tokobetela yango sete mpo ezali mpenza likambo tonopesa kado mpo tata nzambe abateli biso poso mobimba toyebi biso tokutani tomati ngoma na esantu toyoki mateya na ye tozali kokoba na baprogramme na ye biso banso totelema topesa na mbote
tika te topesa mbote esengo na komba tata mwana pe tata molimo santo na komba tata ya mwana pe molimo santo tofana na biso. Stuttgart oye! Esa ya kolemba elemba penza comme na nkamba te. Stut oye! Stut oye! Oye, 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 bilombe ya molimo mosanto. Tango koki ya solo tango tozali awa tozala na moko na biso motambo sa représentera papa Simon Kimbangu Kiangani numéro 1 ya paroisse. Et tango totelem sake photo l'accès sengo potata na biso aza ko la face pela tango ya sepile papa Simon Kimbangu lubi de comme na zo kota pa na ye ya wana ezali sengo na biso. Tant on peut se battre, on peut se battre, se peut mbuta za kotelema, toza hane sengo, ezali bolinga tata nzambe, na biso pa tata nzambe. Et représenté pa na ye, soko likambo ezali e kubanda pa na ye, on peut se rapport ya papa. To sengi na papa pasteur de Nzenza, responsable paroisse Stuttgart tellement ba so banto pour son bote. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, oye, oye! Yelusele mibyampa dikunanga tata nzambi fumu isu ye tata mwandave Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani molimo santo olinga olinga te kutke kut ye kaka lokola tozokende nkamba toyekola yango na Kikongo mpo kuna balobaka yango na Kikongo biso nyonso tozala uniforme. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela wazola walembizola yandikaka na komba tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso ya solo tango tosalaka commentaire na tina maloba na yo papa yaka okolata biso nyonso ya bomoto yo bwaka musika oya yo ya kibonzambe ezwe sika mayo yo zali kopesa biso etikala libela kati na biso toyeba kosalela mokolo suka yango ebikisa biso kimia na continuité ya programme na biso nyonso tobeleli yo kozala na biso na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Ndenge zali bomeseno tosengi na bankokololo bankoko bana nkole elongo na biso basemeki totelema po ete topesa na mbote.
Mutsoye topesa bandeko na biso mbote ya esengo na komba tata mwana pe tata Molimo Santu na komba tata ya mwana Molimo Santu baninga ampleur à likambo peut-être biso tozomona ngote mais so to lobi ke na bandeko ya libanda bazoya kotika ba enveloppe na bango to mema pa ya papa to kokamo na mangomba oyo to benga groupe de prière mais bakangi enveloppe na bango baye na ngopo ikende pa ya papa et biso bana ndako so to sali ngote o tozoloba eza commentaire te eza ba histoire vraie oyo tozozwa yango pe tozopesa et biso bana ndako soki to kangeli nzambe na biso mutema e ozala mawa mingi mapamboli kende nango kote mususu donc oyo nano ayebi ke asali geste wana te tata mama lelo to sala soko moni lelo moyen ezali te lukata o de fati vendredi de façon que promesse oyo topesaki epai ya nzambe na biso tokoka kosalela na bakupe toyokanaki ke bakupe nyonso tokosomba fale somba ma 50 coupe mutu alikaki komema bakupe papa pasteur Martin Manzanza mais eye kosala ke ndenge bazalaki na réunion papa pasteur alobi ke baparoisse mosusu epesaki te alors moyen amema bakupe ndenge toyokanelaki ezali te et biso baprometaki biso ndenge bavandaki bakopesa biso 10 coupe ya minene tomema mais tomoni bapesi biso 20 coupe ya mike donc bapesi biso 20 coupe ya mike modèle oyo eza 10 na modèle oyo susu na 10 mususu ya modèle oyo donc tozali na 20 coupe oyo tozwi pe explication te normalement balobaki 10 ya minene mais tomoni 20 ya mikeye donc lokola papa pasteur moyen amema yango eza te po baninga mususu bapesi te yango tolobi ke biso nyonso bato tozokende tokabula mukumba oyo mutu moko tozwa ta moko totia na bavalise na biso mais to protéger yango bien soki tokomi kuna tokaboli nde yango tokopesa epai ya papa ndenge elaka oyo biso moko tokangaki papa te mutakangaki elaka wana mais biso moko tokangaki elaka wana donc yango topeseli yango explication na bandeko tozokende na nkamba mibeko ya nkamba toyebi yango bapapier ya mibeko ya nkamba si tokabula yango na paroisse biso tozalaka so bapesi mikanda tozwi tobwaki tozalaka pena na bitina kotanga te ndenge papa lobi likamba kitoko ata babombi yango wana bakomeli biso na mikanda tozalaka na bitina kotanga te mibeko ya nkamba si tokoma yango na bapapier tokabula yango na bato na bandako na biso soki eza musika te tokende obenda batiroire toluka totanga mibeko ya nkamba bato tokende na nkamba na nkamba bagangaka te bakimaka mbangu te babwakaka soi na mabele te baswanaka te esika oyo yo kobwaka salite il faut otala soki babwakaka salite wana bie babwakaka te nkamba eza na mibeko ebele to respecte mibeko wana nkamba ezali place ya tourisme te biso soki tokei tolalaka pongi na biso ndenge tolingi te nkamba ezali place ya mabondeli donc tozokende mabondeli na misala yango nde kopesa biso mapamboli ya makambo toza nango posa mutu moko te na kati na biso akotombola mosapi alobi nga naza bien nakoka naza na makambo nyonso toza te biso nyonso toza bato ya pasi ekuna nde esika pasi na biso esilaka e place yango pasi na biso esilaka eza tourisme te ntango akosambela yo vandi analembi na kokende te tie mabondeli na nkamba ebandaka banda 5 heures 5 heures bato balamuki bozosala 3 tours ya temple bozoyemba bozotambola église à Tongo ebandaka 6 heures avant église ebanda boza na obligation ya kopesa papa mbote na Tongo wana va église ebanda mais toyebi te lokola bato bakozala débordé wana on dirait selon makanisi na nga on dirait osimba te po bato bakoleka mingi mais bref
tozokende e place ya mabondeli tozokende tourisme te ngonga mabondeli soki koki lamuka kende mabondeli eza te ke yo lali olingi kolembisa susu bato baza pembeni na yo lelo na okendanga te tovanda na biso te tozokende esika ya mabondeli mibeko ya nkamba toyebi yango totanga yango bapapier oyo bapesa biso mpo tozala na uniforme kuna tobosana mpe te babible na biso tokende maboko pamba te mutu na mutu fozala na bible na yo mpo kuna bayekolaka makambo nyonso eza complet kuna donc nakanisi na esika wana biso topesi oyo esengelamaki topesa bolimbisa soki eza na makambo mosusu oyo eza ya kotuna mituna na biso bato oyo tozokende tobanga te totuna mituna na batambulisi nyonso oyo tozali na esika oyo tokopesa eyano ya makambo nyonso. La majorité mingi baokende vendredi, mingi baokende samedi. Donc le 17 yango ekozala samedi. Fête na biso ya le 17 tellement tokozala mingi te yango ekoleka le 18 ndenge toyoki communiquer papa évangéliste apesi le 18 biso nyonso tokosambela na salle wana. Kuna nde fête na biso ya le 17 mars ekolekela. Fête na biso pe ya le 22 mars ekolekela kaka kuna na salle wana ya sika. Mais le 22 mars tokomema yango mukolo ya yenga po toyebi ba condition toza nango awa pona ba salle. Na likambo yo papa lobaki ezate ke pays mobimba to sambele sika moko pona journée oyo te batu na paroisse na bango. Wana ndezali ndenge papa apeselaki mitindo ya fête oyo ndenge ekozala ayebi ye moko nini oyo azali ko empêcher po ezate ke Europe mobimba to sangani sika moko na bato ba kotikala ke Europe mobimba sangani sika moko ba ke no sala fête oyo te batu na bisika oyo biso tozalelaka. Donc na kanisi na tina ya ba communiquer yango wana tokomeka tozala mwa mbangu na tina ya ntintani po toza pe na cotisation ya ratelki 200 € basengaki biso il faut ekende lobby. Donc ntintani tokomeka tozala mwa mbangu po batambulisi tokotikala susu mwa 5 minutes to bongisa ba finalité nyonso ya bokende na biso na mboka ya Nkamba. Na matei na biso na kozala mukuse pour l'air se pusani. Papa atei biso. Tata mama na matei na ye alobi to telema po ngana yo nde tokolakisa nzela ya Nzambe. Ngana yo tokolakisa esika oyo ye Nzambe azali. Ba réalisation na ye tata mama biso mutu tokolakisa yango na mukili. Nde kuna na Jean alobi ya solo ata pasi ezali me esengo eyaka. Batu bakoki koseka na bango biso na modele nyonso oyo bakoki koseka. Me ndenge kaka papa lobaka na tumpa biso moko toyebi likambo na biso esika evandeli po likambo tozosala tolinga te la victoire est certaine car la cause est juste. Ata batu baseki ata batu bacholi ata batu balobi ndenge nini biso tolemba te po likambo tozosala Nzambe alobi pasi kasi esengo ekoya ya solo batu nyonso basalaka makambo ya Nzambe na solo bafingama ata biso pe batambulisi ndenge tozali boye bakombo nyonso oyo ya mabe bapesa biso kasi moto asalaka na solo tata mama azalaka na kobanga ya kofingama te po ayebi ke likambo azosala eza ya solo ata pasi ezali tokangama kaka tokosepela. Tolemba te ndenge ya sukiseli tolemba te ata kofingama ata kocholama ya solo toyeba ke mokonzi ou bien Nzambe ye azali koya na kimia ye nde mutakopesa biso kimia oyo mokili mobimba ezali koluka. D'explication nyonso toyebi baguerre ya 14 16 na ndenge ye kosilana na 18 to profiter na centenaire oyo parce que il y a 3018 na ndimite ke moko kati na biso awa akozala. Donc oyo pesameli biso tata mama to profiter na yango. Na maloba ya papa abetaki sete
na maloba na ye. Tout d'abord azobeta na lusete na bontongi ya nkamba toyebi makambo na biso ndenge kendaka. Misé papa zali na posa ete misé il faut efongwama le 22 ndenge posa ya papa ezali. Mais papa betaki sete na tina ete esika bana ya nzambe bazali bana ya satana pe bazangaka te. Nde akotaki na kopesa exemple mingi ndenge ni bamindele bayaki pona koluka koyiba biloko oyo ya molimo biso tozalaki nango biloko ezopesa biso makasi na molimo baye kosala ndenge terme yango balobelaki yango kokona besi kutukosa te papa edima kutukondelela donc baye kosala biso neti confiance po baluka bayiba eloko ya mutuya oyo toza nango yango papa azokembisa na biso bandimi toza na bilembo toza na eloko ya mutuya me tokeba boyini satana akoya pembeni na yo asala yo lokola confiance po eloko oyo ya mutuya oza nango ekoka kobunga. Exemple papa moko apesaki histoire ya les corbeaux et les renards. Et si peut topesa exemple wana awa renard amoni ke corbeau ndeke na likolo azalaki na musuni na ye alingi alia me ye pe lokola azalaki na posa nango ayeli ye maloba ya sukali de façon que corbeau ntango akoyemba ale musuni wana ekweya na se ye azwa corbeau pe akosamaki ayembaki musuni ekweyi na se oyo azalaki na se azwi yango ndenge papa lobeli nzela bakotelaki tomonaki me oyo babimelaki tomonaki te mpona nini bayibaki eloko ya mutuya me ngana yo nzambe azozongisela biso eloko na biso tolinga lisusu te tokaba yango na buzoba e buzoba wana tata mama yango ezokontinue ntina mokolo lelo nzambe azali na posa ya kimia alingi ke biso nyonso mpe tokoka kozala na kimia donc mwa moke oyo tokokaki kobakisa yango oyo topesi tosukisi na biso boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo totonda maloba motuya mbuta apesi biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santo. Merci. Tokomi na présence